Ndeko na biso ya mwasi oyo, partie 1, azalaki na zemi ya lokuta. Akosi mobali na ye na voyage, alobi ete aza na zemi ti mobali nazonga kobota. Tala mission nini aye ayepa. Mwasi oyo, moto ya liboma, abota mwana ne na balabala na pasi, azokola na mwasi mwana na ye na liboma. Ye aye kokosa ye mpo ayiba ye mwana. Atali, alobi na kosala nini? Abandi kosalisa ye baje. Mwasi wana azobete na nzete, afungoli sac, abimisi mbongo. Moto ya liboma ayebi valeur ya billet ya mbongo te. Asali lokola alakisi ye billet. Moto ya liboma azwi billet, alingi abenda mwana. Moto ya liboma abeti ye nzete, abendi mpe: "Tika mwana na nga, tika mwana na nga." Akimi, azongi nsima, alobi na kosala nini? Akevanda na kwe mobo, abi navanda nano, naluka place mo navanda, nakanisa. Akanisi, aye kokanisaki azalaki na mai moko ya komela na kisi ya pongi. Abimisi yango, azwi kisi ya pongi, atubi yango na mai.